bazwi carte de membre, babeti tolo pour baso appartenir na lingomba. Christ a fait de nous son habitation. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Frères, Christ a sala na biso libota na ye, bisiko ye seigneur ya bana. Et biso lingomba biteni na ye ya nzoto. Apesa biso mission oyo eza universelle pe céleste. Amen. Amen. Na biso lelo toyambi liloba tobandi na ye nzela malamu lobi baoyo mpe bayambaki liloba te na biso bakoyoka liloba bakoyoka mpe bakopesa Yesu mitema mpe bango mpe bakobika biso nyonso elongo tosali nzoto ya Yesu Masiya tolobaki ka mwa makambo ebele. Frère, départ ya malamu ebandaka ndenge nini yango tolobaki tosolola lisolo ya tempete okososola départ ya malamu ebandaka ndenge nini okoki oumela na lingomba ozwi mpe responsabilité nano obanda départ na mokonzi. Oui, ça se fait. Paul ateyaki sango malamu nazalaki nao na départ te na mokonzi oyo ateyaki ezalaki sango nini abandaki kopersécuté mais ezalaki na mokolo moko falaka kutana na Yesu Masiya. Le départ que nous parlons, c'est avec Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Yende asimbaka na loboko poko za moto nzela lobiko. Soki yenda no asimbi moto te, moto nana bani nzela lobiko. Soki moke est-ce que oyebi atanga bapekisaki ete kolobela ko mwanza oyebi atando bapekisaki ete kolobela ko mwanza mais kobanda nzela ekopekisela maye vi na yakala wakota vi ya. Amen. Amen. Un départ ou le départ pour une bonne vie chrétienne. Tobandeli matangi totangaki la fois passée et le lot tozo koma pour na kolobela tempête. Ecclésiaste 7 verset 8. Papa Pichou ce qui version aneza et osunga biso makasi parce que waneza un peu na kamwa précision na makambo tozo. Ecclésiaste 7 verset 8. Autant à 3 passages par la mort. Papa Edo, Père Bokissi Bisso, Marc 4, 35 à 41. Dès qu'on se souvient Bokissi Bisso, Matthieu 12, verset 30. 7, 8. Cinq, oui. 7, 8. 7, 5. Ecclésiaste 7, 8. Marc 4, 35 à 41. Matthieu 12, verset 30. Oui. On entend la version parole de lui. Amen. Verset 8. Il vaut mieux terminer une affaire que de la commencer. Il vaut mieux être patient qu'orgueilleux. Amen. Amen. Merci, papa. Marc 4, 35, 40 à 41. Ce même jour, sur le soir, Jésus lui dit, passons sur l'autre bord. Après avoir renvoyé la foule, il la menait dans la barque où il se trouvait. Il y avait aussi d'autres barques avec lui. Il s'éleva un grand tourbillon et le flot se jetait dans la barque au point qu'elle se remplissait déjà. Et lui, il dormait à la poupe sur les coussins. Ils le réveillèrent et lui dirent, Maître, ne t'inquiètes-tu pas de ce que nous périssons? S'étant réveillé, il menaça le vent et dit à la mer, silence, tais-toi. Et le vent cessa et il y eut un grand calme. 40. Puis il leur dit, pourquoi avez-vous si peur? Comment n'avez-vous pas de foi? Ils furent saisis d'une grande frayeur et ils se dirent les uns aux autres, quel est donc celui-ci à qui obéissent même le vent et la mer? Amen. Amen. Papa, tu peux continuer. Matthieu 12, 30. Matthieu 12, 30. Celui qui n'est pas avec moi est contre moi,
Et celui qui n'assemble pas avec moi disperse. Amen. Amen. Pour te tout pour la lokumu na nzambe. Maloba na nzambe eza boye. Etikala boye. Na mapassage au misa tout otangi, yango de comme biso na mateya na biso mo. Thème na biso eza le départ d'une bonne vie chrétienne. Sous thème eza la tempête. Frères, sœurs, la vie chrétienne n'est pas une vie de religion, bâtie sur le principe humain ou par une principe aussi à certains gens. D'autres sont des privilégiés. Donc, le monde est habitué à comment nos apparences. Quand on t'attend, on peut ça, c'est le monde. Le monde est habitué vers les apparences. Mais Dieu voit les cœurs. Et connaît quelle motivation. Ils aussi vont monter Maya. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Les religieux ont fait de l'église une mutualité ensemble. Ici, quand on peut bateau bailler basangani, basambeli, mais y est soixante à bango et l'ongo, ce qui moqué. Bah, comment faire sa solution na population? Bah, comment faire sa solution na bango moko? Climat moko, toi, atmosphère moko, il faut régner quand na bango. Mais Christ n'est pas avec eux. Mais si kana yebisayo, soki lingomba na mokili, et quoi que ça na makambo minene, mais Yesu asala kaya koleka na bomo ya. Alléluia. Est-ce qu'on peut pas prendre le coup na nzambe? Soki mangomba otozo monde, et koko tonga ba école, hôpitaux. Et belé awa soki totangi ba classe, peut-être qu'on a pas mangomba ko. Et quoi que tonga ba hôpitaux banane. Mais Yesu asala ka koleka nyonso na bomo ya na boto. Amen. Amen. Frère, papa, maman, Christ a fait que l'église soit son habitation. Quelle est cette église? C'est toi. Quelle est cette église? C'est nous. Amen. Amen. Et ça la habitation na ye. Oyo ba membre biteni nango. Et ko za la baye ko le naye. O ba ko sala musala. Katika na lingo. Amen. Alléluia. Amen. Ce qui mission l'église na komona ya moki, na apparence ya moki. Et koko suka na oyo koko sepelisa bato. Mais mission ya Kristo na vie ya moto eza universel pe céleste. Na yo nzamba koko bikisa ba chinois, na yo nzamba koko bikisa ba venaya, na yo nzamba koko bikisa ba grec. Amen. Amen. Mais seulement il faut ça na départ na Yesu Masia. Parce que yende mokonzi ya milimo. Alléluia. Amen. Donc tika la telle église communautaire. Kaka biso batamanga. Te na yo kola za ya bikolo nyonso pe ya minoko nyonso. Wana ye tout est possible. Ce qui tozolobela départ malamu eza pona nini? Mission na yo eza universel pe céleste. Oyo azosepela lilobe zwa esika na bomoi na yo pe yo moko fongola motema opesa ye loboko aza mokili. Amen. Biso lokola bikelamu. Frère, ceux qui religieux koko mema bato ba défendre doctrine, enseignement moko songolo, mayele moko songolo, ba bunda ponango, ba boma na ponango. Frère, même patrimoine, bato ba koko bunda ponango par rapport à doctrine. To somo na lelo mangomba ba noir. Ibangwa zanzambe boyo. Ezoyebele. Les gens se battent et se détruisent pour ça. Christ n'est pas là. Amen. Amen. Mais tika na yebisayo. Le cœur de l'homme n'est pas dans l'obéissance de la parole. Ce qui bato bakena oyo bakoko mesa nango lokola défense ya likambo kosongolo. Mais Dieu amène ba oyo abandaka na bango départ bazwa la bonne conscience et le bon sens des choses. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Kasi na boye tolobela ki lisusu boye. Bi ya mateya na biso. Oto bandaki nango dimanche passé, tozosisa nango lelo ezani que Dieu nous protège. Frère, que Dieu vive dans nos vies. Personne n'a biso ba membre ya nzoto na ye. De façon que départ oyo to suka na nzela te. To banana ye une bonne marche. Tikino sou. C'est ça pita mateya na biso.
Sikoyo na kati ya Mateya oyo tozo bituna est-ce que to banda départ na ye to banda na ye départ te. Dès la tempête na Ecclésiaste 7 verset 8 esengo ezalaka na likambo pona nkolo komona suka me bandelite. Mais pona biso bato ebandeli nyonso likambo ezalaka pa pasi mutazaka na posa mona likambo na ya bandi na pasi badokene malamu. Deux façons de voir les choses. Mais Dieu nous attend vers la fin. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Dans Marc 4, verset 35 à 36, on a te prélevé 5 choses. Toloba kiboy. Awa mukando totanga kangomi. Yesu Masia na bayekoli. Balingi batambola. Nangabo mosusu yeba. Toloba ki eloka liboso eza bangambo mibale pona ebale. Ebale nyonso ezaka na bangambo mibale. C'est que ngambo moko bolimbisi ngambo moko bato babandi nango nzela ngambo mosusu baosala nini bakosukisa nango nzela. Amen. Amen. Textuellement na vie chrétienne. Sikoyo mpona kobanda nzela na Mateya oyo ntango toyoki Yesu Masiya kotambola na bayekoli soki ebaleza batambola ebale te ndenge tozotambola likolo ya mabele okosala nini okochola. Amen. Amen. C'est qu'il faut moyen oyo collection na ngabo eza moyen oyo nde masuwa to te boîte. Sikoyo boîte oyo bayekoli balekaka ngo bango moko te. Il faut bazala na moko na mokonzi. Amen. Rive ya liboso oyo tolobaki ntango bayekoli bazobanda rive oyo eza bisika nga na yo tozozwa conscience tozondima maloba nzambe okoki okumela na maranata maintenant nozwa conscience te ya kopesa Yesu oyo motema na yo oluka kosepelisa bato oluka kosala oyo ekoki komona na malamu na miso ya bato mokoki te kosala oyo ekoki kosepelisa motema nzambe. Nzambe aza na posa azopesa yo loboko fongola motema na yo pesa ye motema mpe ndima tambusa yo. Amen. Rive ya liboso eza bisika moto azwi décision ya kotambola na nzambe bandi beta okoko umela na lingomba tanto ozwa de part te mais na miso lokola mokili tokomona ndeko ya auba eko asalaka mosala ya nzambe. Amen. Amen. C'est le départ. Départ oyo papa dote muta kokoloba na yo départ. Nzambe nda komema na motema na yo obandi départ parce que yo moko ozwi d'abord des décisions. Amen. Ozwi décision pour départ oyo ba ebanda. Amen. Amen. Quelle est ta décision na motema no? Est-ce que koko fungola nzambe o motema lelo pour banda na départ? Wana nde rive na yo aliboso. Soki na no pesa e motema te. Okokoloba ndenge nini na kopesa ye motema. Prends d'abord décision. Dans la vie na yo par rapport à les écritures. Bayekoli tango balingi bakatisa ngambo mosusu na mokonzi. Batunaki te elamba réserve eza wapi. Sapato ya réserve eza wapi. Bayokaki kaka tokota na masuwa tokende ngambo mosusu. Yo mpe lelo ozoyoka liloba nzambe. Dieu t'engage ya kokota na masuwa. Masuwa eza ta vie. Masuwa eza lingomba. Tango tozo yawa lingombe eza classe oyo ezoyekolisa maloba nzambe. Lingombe ezalaka te bisika biso toyekokabola mayele mpe makanisi na biso. Eza te bisika toyekokabola avantage moko songolo. Pamba te liboso na biso lifuta eza mibale kufa to. Amen. Alléluia. Kufa to bomoi tobongisamaka lelo. Lobi nde tozozela nyonso mibale nini eza liboso na Amen. Nzoka ba oyo babongisami malamu ata lobi nano bakomi te balobi lobiko eza na nzela. Amen. Siko départ oyo soki nano obandi yango te komona lobiko te okoki obeta tolo me mokonzi akoloba lobiko eza nano na nzela na yo soki moke te tala ntina tozoyekola départ obandi départ mokolo nini lelo tanto eza mokolo na yo kotala ntango osali na lingomba te kotala mpe vi na yo apase te me yekola mokonzi aza na posa banda na yo polo biko eza rive mosusu mpe ezali rive ya ebandeli eza d'abord ondima bayekoli batalaki te na Mark 4 bakotaki na masuwa
Mais na masuo bazokota bazana mokonzi. Mais mokonzi yo koko tambola likola maite. Asepela ngana yo tozala habitation. Bisiko ya kozo esika ya kova. Kufanda. Toi yebi nzelo tozoki tempête ezala. Pourquoi pas kozala ensemble? Des rives ça. Rive liboso tango zui ambajo. Rive mibale tokolobela ngo tango tozopusa. Parce que na lobeli mbala moko peut-être okososola na nte. Rive liboso eza tango zui ambajo. Peut-être na nozwa te lelo zwa mbopo bana rive liboso. Amen. Masu eza bomo ina yo. Masu eza lingomba. Bisika bazo ya kote ya biso sango malamu. Nzoka lingomba pengana yo tokoki obunga. 1 Corinthiens 3. Apôtre Paul azotalisi. Ngai naza na bato te oyo baza yanga. Apolosi yo boza na bato te. Bikela munyoso toza mpona Nzambe. Influence mibale ezalaka na bangomba. Soko tangi 1 Corinthiens ozwi ntango akomédite yango le verset 3. Soit vous le peuple, vous influencez les hommes de Dieu. Po basalo bango epesameli bango te akosala. Soit les hommes de Dieu influencent le peuple. Amen. Amen. Et mouvement. 1 Corinthiens 3. Misu balobi biso toza Apollos. C'est le peuple qui influence. Yoka siko réponse à Paul. Baza charnel. Na no bandité. Et par na moko no moko. On a pas bandit de part de bazaraka trop charnel. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Oh non pas bandit de part de bazaraka trop charnel. Ils ont nécessaire ngana yoto banda de part malamu. Amen. Amen. Frère, malobanza bezaka tango ezobima. Ne regarde ni à gauche ni à droite, vois ton cœur devant les Écritures. D'abord nazote ayo nazomimona nakokate. Chaque fois même temps na osala ba vidéo na lobaka na ebite koleka yo. Nakokate koleka yo. On a nzela oyo même Paul. Oto zotanga makomi ebele to kotanga ya Paul. Alobi nazote ya bino nazosala makasi. Bongai Paulo. On nazote ya bino lobi. Na bonka matena. Amen. Frère, quand nous partageons les Écritures, vois-toi ton cœur devant les Écritures. Est-ce qu'au banda départ to banda? Donc, bangi sa apparence à bateau. Mais départ, dès qu'on peut s'habiller le foot. Le vide au coma, tout au coma. Moto nana longo était ne balé. Est-ce qu'il y a pour que de coma tina souk? Amen. Alléluia. Amen. Influence ni ba. On a bandi départ tazaka charnel. O azaka charnel atika la bébé spirituel. Tu peux rester na Maranatha 50 ans. Bana bakomi ba dirigeant awa batambusi yo motambusi pe na bango mais soki na no banda départ de futa lobby ekozala. Amen. Okokozala bisikanye sokokozala de futa lobby pona lobiko ekozala te. France soki na to bandi départ te okonzi pa kotambola na biso te. Molimo bazwa esika te na bavi na biso. Oza elenge oza na o esika. Olobinga baboti kaka bamemaranga te. Baboti balakisaka yo nzela malamu po ya koyekola sango malamu. Tango ozoyekola nzambo lelo zwa engagement. Kotala age na yo te. Na yo nzamba kokobikisa. Bakolola ina. Nzamba kokobikisa. Batio kave. Nzamba kokobikisa. Moto ya tungisa kwa la ndako na nzela. Moto yo azotungisa moninga yo zo mona ye. Tia la parole de Dieu. Amen. Mais banda débat. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Pourquoi tango bazui masuwa bakozala ensemble na mokonzi? Nzoka masuwa eza vi na biso, masuwa eza l'église. Quelle église? L'église qui est corps du Christ. Amen. Amen. L'église qui est corps du Christ. Parce que vous à la maison, au bazo ya koye ko nzambe. Et que vous à la bisiko nzambe, azo former bateau pour ba misusu pe lobi bazala gagner. Parce que lingomba lobi, eza ba no amitié to zo mona lelo. Amen. Amen. Lingomba lobi eza bango. Zoka lelo biso tango tozo yeko, bango pe mukie bazozo. Mais lobi, bazozo asusu ndakisa koleka na ba vie na biso. Mais ceux qui to bandi de part, nous détruisons aussi l'église du demain. Amen.
Amen. Il y a un moment dans ma communauté, les erreurs passées. Reviens toujours. Parce que départ dans le colo. Ils ont un accident. Ou ils ont un Nous voyons les titres, mais nous ne voyons pas les sauveurs. C'est ça qui nous détruit. Frère et soeur, quand on comprend le Massoua, on comprend même dans Jean 17, le verset 22. Quand on a dit biso malam, il y a coupé la biso. Mais dans le sang, on a dit papa. Azotali sa biso poto bungate kolonde il faut abattre la Bible. Amen. Est-ce que banda débat et pas les akato pesa emotema. Tango pesi emotema akosala bomo ina yo ezala masu. Pourquoi bazalaka ensemble? Jean 15, le verset 5 na le verset 8. Yo kotaka te ngala zokende pona tanga. Nandako okomi ozoko bakotaka yango. Amen. Alléluia. Est-ce que tokoko pe papa na lokumu na nzambe? Kolo yo zana yo mokonzo koko tambola likola mai. Na bomo inanga na koka na nganga moko te tokoka te sans Christ. Soki baloba kine tambola na likola mai biso toke na masuwa. Elingolo bangana yo lelo na vie chrétien toko yebisa Yesu biso tokoka. Tozobele la yo mais biso tokoka te sans Christ. Yango tanga isu bango tomata na masuwa batikele ebesika. Ne pasala ni. Amen. Yo bello et par na yo ezartike la yesika bomo ina yo eza masuwa. Amen. Okozana na ye ensemble pour nani. Jean 15 le verset 5 à 8. Vive les autres sa biso sans moi vous ne pouvez rien faire. Atali biso ba o baza ba ye kolinanga bato saka maloba nanga pe ba benga maka ba ye kolia ya solo. Amen. Obandanzela nana. Essa est monté. Bandanzela na ye. Azampole ya libela. Atika kate ata liboso makama. Na Mark 4, tango akoti na bango nzela yebale. Bibelobi, si mamota, tempête salini, ebeti. Soki batika kiye, bakokufa. Mais lokola bazala kinaye, baswa kilo, lobi. Liwe kota. Zoka liwe yaka na banzela misato. Kokufa ya nzoto biso nyoso tokokufa. Mais le diable a beaucoup précipité liwa ya moto salama na lombango babongisa nzambe le plan de Dieu et kokisa matena bongo ina na yo bato nzamba bongisa tango yo bandi départ na malamu na nzela na yo bapika bazo esikate. Amen. A précipité liwa ya mibale mort spirituel. Oyaka na yo lingomba. Mais le na lo banda départ te. Vivo yo zalaka na ngokala ya mo mesala na ngo. Otikala na ngo pona libela. Change ta vie. Christ azana poso banana et départ. Liwa ya mibale. Liwa ya misato. Mort éternel. Oyaka na yo lingomba. Mozana contrat na yo asinga loketo. Idoki na yo, moyibi na yo. Oyo même to sangana na lingombo oza capable de koyiba téléphone. Oza capable de koyiba même mbonga mabota. Bibelobi bato misusu nzambe alakela bango mabe. Azongisi bango na nzela baboko yoka, azongisi baboko yoka, atindiki bango na mabe. Pona bato yo nzamba za mokuta za souverain kokosala bango bola. Mais oyo Bible ezotalisa biso ifuta na bango ezokini na kufa. Mais ko lelate asa liboso na yo lokola ndenge azalaki liboso abayeko po akota na bango maso. Soki ondimi kozwa engagement, il est capable de changer ta vie. Amen. Amen. Tozosambela mais musu po ala la ifo ata kuiti nazalaki na lingomba lelo kuiti wana fo esila yo fo belelaka molimo na nzambe atondisa bomoi na yo. Soki boye te départ na malunga soki eza te maranata soko okabwana 50 fois lobi okabwana sous 50 fois parce que le départ n'a pas pris place. Soki départ est place awa debisika nzamba kokosala ngolu soki alingi pour former des serviteurs lobby pour la mission. Ils allaient établir dans ce land. Ils allaient établir partout. Ils obétaient à Batubabik. Amen. Non le titre, mais la parole faite chair. Et je suis le bon départ. Et je suis frère, sœur,
Ce qui départ les hommes et sikate. Masuwa sobeke et zindakana tempête. Pierre et les autres, ils pêchent. C'est que moto a yekoli pêche, à l'équipé et preuve à la tempête na vreba. Yo lali oke musala ozongi, mais ye musala ni eze bali. Ayebe bali. Ce que monima yeso ni na boeze lokoko. Mais li boso tempête, ils en a ba tempête bango ba bikana. Mais li boso tempête wana, basaki na liloba koloba. Ni leur expérience ezo esika. Amen. Amen. Devant ta vie, mokona mokolo to sana ba tempête. Soki obanda vie na Christ. Okolela kalela kali susute. Il y a des épreuves, il y a des tentations, il y a makambo ndenge na ndenge, il y a d'autres choses. Nzamba zo somiso na nzela. Il y a d'autres choses. Nzamba zo teya yo. Il y a d'autres choses. Mobuna na yo komona maposa motema na yo. Aluki abungisa yo. Mais soko badi de para malam. Tout ça ce sont des tempêtes. Okola musa Yesu masi. Amen. Amen. Yo la musa banani. Mama na kufi okobenga mama. Mama pasa moto lokola yo. Oya zana liloba tempête yo kaka. Eza Yesu. Amen. Papa na kufi aza moto lokola yo. Papa eto sambela mingi pona nga akosambela. Meza tango nzamba azomeka yo. Kotalisa yo za mwana na ye, il faut bénir. Amen. Il faut le cailler. Au banda départ nana. Frère, pourquoi cause à l'ensemble? Parce que sans y kana yo to kokelo côté. Quatrième des choses, tempête tango betaka, ezaka mo pepe moko makasi. Et même makaliwa pe makambo ndenge na ndenge. Lokola bato to kanisa. Mais Nzambe azate na makanisi na biso. Nzambe azana mabongisio ya bongisa, il faut bongisa. Amen. Amen. Tozo kanisa lobi na koliani, lobi na kolatani, lobi kuneko sala bandenge ni. Na kedaki musala ekoleka ndenge ni. Mais Nzambe azana mabongisi. Ndenga bongisa bandeli, ndenga bongisa suka. Ndenga bongisa mokoloto ya mbili lo babandi na biso nzela. Na nzela na biso akobikisa milimo. Il voit ce qu'il a planifié. Amen. Ngana yonde photo kota na mabongisa nzambe. Siko soka zubiso na loboko teto bana na ezela. Mokolo bazokende na ye akidobikisa na moto aliboma. Mais pour bikisa moto aliboma, il faut bakuta na tempête na nzela. Tango ameminga na yo, bomo ina biso za lokwa masuwa o yako zo esika, kwazo kedobikisa milimo misusu. Amen. Alléluia. Alléluia. Frère, ceux qui te l'obéissent tempête, tu comprends même la table à Jonas, tempête et salade. Ceux qui te l'obéissent tempête, tu comprends même Pierre, quoi bon la motema, aningana, kolo atuni, pesanga masua, pesi masua, kolo ate, si ma kolo kote, aibisie kota na mani, pusana puna kota mozitu, tango ba pusani, kolo aibisie waka monyama. Liera tali. Apeshaki butu mobimba, kolo azalaki te na bardo. Mais mon kolo aye na bar. A se servi d'abord pour prêcher. Non pas pour que soit poisson, pour prêcher. Parce que la vie, c'est la parole. Amen. Amen. La parole de Dieu, c'est celle qui donne la vie. Donc, on va faire mais il va faire des ça na nyonso. Si ma ye kozwa, mokano, abi mokonzi, butu mo mbato péché to zuite. Mais le kolo lobi, c'est celle-là que Dieu attend de toi. C'est celle-là que Dieu attend de toi. Kolo lo kolo lingi, ngana pesa yo motema. Je fais le change, je te donne ma vie et je fais abandonner tout le reste. Les inquiétudes, j'abandonne, mais je te donne ma vie. Bien la lobby, si ta parole, je jetterai les filles. Tamba boaki. Et ça la maki di kambo yaka di sate. Amen. Amen. Frère, tempête et ningisa. Tempête et memakabato, bakanisa. Tokobika, tokobika te. Mais kolo alingi, ngana yo lokola libota na ye. To comprendre. Tango tokoki, kopesa ye mitema, totale la ye pona te. Tango baye kolibandini atambola. Batambola na ye na masuwa. Bango bazo veye. Bango bazo solola. Basanti tempête ye. Mais bamoni mokozi ya kola. Amen.
Alléluia. Est-ce que tu peux pas pour la lokumu na nzambe? Ba moni mokonzi ya kolala. Frère, est-ce que nzamba kokolala? Ce que zongi na Biblia, okomona verset nyonso ezolobela biso le silence de Dieu. Eza mater. Eza lokola papa, même na mokili tomona kango. Dans le monde, même si silence est à la cas suspect, devant le faible, devant les pauvres, devant le riche, silence est à la langage. Est-ce que vous comprenez? Amen. Devant mon boti, pas moi, silence est à la langage. Nalingi nazwa, atali papa, ni oui, ni non. C'est la langage. Amen. Dieu aussi, son occasion à l'oboko banda départ. Quand tu vois comme rien ne marche, c'est la langage. Alinga enseigner yo nini. Debi sikangana yo to yekolaka moko na moko. Odoza la bana nzambe. Dans ce silence, olingi na yeba nini. Siko soko sosoli to moi bisko zolanda ba prophète. Na pesa ka enveloppe na nga prophète akosambela po na nga ko mata mangenge 40 jours, c'est du mensonge. Dieu est dans sa parole. Soko sosoli teli loba. Frère sœur, okobanda jamais de par na mokedio. Okoyeba yete. Amen. Ngana solo la ka deja na moto na nga nzambe, nzambe akelela yo moto. Te. Nzamba sala yo doza l'habitation na ye. Yazo esika na bomo ina yo. Amen. Alléluia. Alléluia. Frère, obanda départ nana. Tango abandi na bayekoli départ. Na katikati ya tempête, balobi aza kolala. Na kolala, tu comprends même le faible, même les forts, même les pauvres. Ils ont un langage mobile. Si on nzambe pas un langage, dans la Bible, Dieu reste calme à la musaka kondima na biso. Abenda ke lika na biso ezo esika na ye. Confiance totale ezala kaka na nzambe. Quelque chose makambo elekelinga na kotalela nzambe. Okosa lisola Daniel. Frère, osambeli, mais o bato bakanga ke kokisami. Vas-y Daniel. Ibula bakose salini emoni. Est-ce que Dieu n'était pas là? Il était là. Mais pourquoi cet silence? Oyazo sambelo na solo ni make le tina libula bakose. Parce que Dieu se confond mayele na bato bonya. Amen. Ata bulan si bakosi nza. Kosi ya bakosi. Atelema. Dans ta situation, surtout pendant départ malamu na nzambe, quel que soit tango lekisa, quel que soit pozala libaku pour na basusu, quel que soit basusu bazala libaku pour na yo, réconcilie-toi avec Dieu. Zongi saboyo na nzambe, pesa e logo, akotambola na yo. Amen. Alléluia. France, na tempête, le silence de Dieu est un enseignement. Ici, même insensé, devant un sage, silence est à laquelle la page. Comment on a 5 conseils à l'objet de côté? Yé moutabouana, yé moutamayé. Ceux qui moutoyo, à quel canisate, à ressourcer le komoko, et devant Dieu aussi son silence, devant ta situation. Ceux qui ont banana enzela. Ceux qui ont banana enzela, les lois à silencieux, il crie encore dans ton cœur. Pesa et logo. Amen. Frère, dans le silence de Dieu, il peut arriver le longtemps au PC et le boko. L'obina yokuta na makamba makasi. Mais il est dans le silence de Dieu. Zaba sala kete, acte, il y a conscience. Oyo confiance c'est que ça la totale en Christ. Peli susu montazo à la forme par l'intervention de Dieu sur sa vie. Et ceci, ici. Amen. T'as la différence. Zamba pikisio. Frost, là n'a pas compris ça le bico ce qui t'a mis. Tout le monde a quand même banganga kisi. Vous avez un problème il y a pas na opération. Est-ce que yé moko boa ko pesa mteya? Te, bizamiza mina ende ba opération ya. Ya na problème moto. Banganga kisi pe ba pesa ke ya na problème. Mais nzambe apesa ke ya no ifegeli. Pe le bico ko mo ya. Nganga kisi apesi le bico pa moto, ma memi kufa. Ya lobi bona ko mo. Amen. Zambe nda pesa kalobiko. Sikota ngavanda ka kimia na bomo ina biso. Asepela katoba na départ malamu.
parce que alingi confiance, acte ya confiance ebotama na mitema na biso. Papedo ndenge bazana mama Grace soko yokoloba likambo mama Grace papa Fedo mama Grace likambo azalaka te likambo azalaka te merci na yoki na retourna na Grace. Est-ce que la limite acte de confiance? Amen. Si quand Dieu dans son silence il crée cet acte de confiance dans ton cœur. Amen. Et là quand je suis quand moi on fait ça na biso ba leçon chaque jour. Ozawa ibota na nzambe. Frère, sœur, papa, maman, ozawa un départ pour une bonne vie chrétienne. Maranatha, soko zoka tango molai. Ozoka na lutango akopusa na te lelo pesa emote. Sinon te biso de tokokwisa basa ya nzambe. Tote tokotindika bango babungisa libota. Lelo tozomona dadi. Frère, le venin du diable et qui paraît et qu'on l'a eu bisika faiblesse c'est ça et qu'on l'a eu bisika intérêt c'est ça donc on a pas tout bazoto sanganga papé bango nyonso bazokita siko avantage bango moko bapesinga na koboya ngopona ni liwe ekoti pa papé do liwe zongi susu na libota na amen. Est-ce que banda départ na soko banda départ na malamu ko za chamel te okoyande komema bomo po likolo na yo bomo izozo isika pesa loboko na nzambe masuwa malamu wamemaka bato babanda nzela mpe bakoma na suka soki tempete peti waza na liloba koloba vanda kimi eza nzambe tozosukisa mateya na biso. Deuxième rive eza rive wamemaka biso mpona rémunération ntango batosi ye tempete peti liwa ezwi bango te. Maintenant, on va communiquer à rive mosusu, mutalibo mabika. Bato ba moni to kendaki mobemba pamba te kolo apikisi. Amen. Balo mutalibo moyo moto tia bana ko koma pembeni na ye. Tanga ka Biblia malamu, Mark 4 soko pusa nyo ko mon. Balobi abandaki ko beta, bakangai na ba chaîne akata même ba chaîne. Mais pour bango bakatisa, il faut taper beta. Si mala bango ko katisa. Motalibo moya kopika. Tangu kaka biki mokonzi alobi tozonga lisusu. Bazui bazoni motalibo moya tika. Apika tango mote ya samona. Amen. Frère, soki to bandi départ malamu na Christ, okoyeba titre te mokomona milimo. Kolo na nzela na yo akobiki sebela. Lokumu ekoza ya yote me ya mokonzi. Amen. Dès que tozoka boano sango malamu. Soki oyoki quelque chose dans ton cœur, otala ndeko aza na gauche pe na droite na yo te. Tango tozozo ya losambo, kabela nzambe motema na yo. Yo nde oyebi. Yebisa nzambe na ona banda départ te. Banda na départ. Na banda départ, mais kilo pongi ekoti na nzela nanga la musanga telebisa. Frère, nzelo eza na makambo ebele. Tapete ko beta mikolo nyonso. Eko banga yo te. Mokonzi aze elongo na bayekoli mebeti mokeli ebeti parce que yenda azana lelo ebongo vi na ngana yo nga pena na zana alliance na nzambe. Frère sœur ezala makambo susu ngana rasoni tozana mwasi na ngaso azoka matea na eksi ekata oyo na lingambo parce que na maloba na oyo ebalani te siko na kotia matoyi na ngana yo kapona ni. Frère sœur kemba na makambo susu. C'est seul Christ qui sauve. Soka bikisite biso to kobungisa. Batei. Bakambi bakokipe kobungisa libota. Paul alobi gai na sala motote. Moto mokote azayanga. Mokote aza oyo asalinga na yo Apollos tozwa misala. Moko alona, moko asopa mai. Mais oyo azokolisa eza moko. Seke ngana yo na libota tozaya nza. Frost soto bandi départ tena nkolo bato boni yo betsali bakwana manana okimisa lisolo pe ye mosusu. François bato boni ozo bebisa na vie na yo pe bato boni na vie na yo le babika bazo bomo bazo kenene na kufa soki départ malamu pesa makambo su pesa ba koseli yo makambo eza yo te mais soki départ malamu eza okotala ni à gauche ni à droite toi tu continues la route parce que oyo azana nga lobi to kende alobi te tozonga sima
Alors, il a tokende, ngabino na kokende. Yoko kokende, amen. Parce que rivi mususu nezozela yo. Rivi wa ezozela biso bisika tokozwa lifuta tokosepela na nyoko amaki na ngaki na kufa menkolo abikisimi ilimo. Amen. Amen. Dozo koma na suka matea na biso. Modérateur, limbista papa. 5 minutes. Marc 4, 41, 40 à 41. Na Deutéronome 8, les versets 4 à 5. Papichou, aujourd'hui mon corps, papa, il doit pas mon. Marc 4, 40 à 41. Papa, il doit répéter Kakawana. Papa Pichou, aujourd'hui, Deutéronome 8, 4 à 5. Marc 4. Oui. 40, 41. Puis il leur dit, pourquoi avez-vous si peur? Comment n'avez-vous point de foi? Ils firent saisir une grande frayeur et ils se dirent les uns aux autres, quel est donc celui-ci à qui obéissent même les vents et la mer? Amen. Amen. Deutéronome 8, 4 à 5. Deutéronome 8, 4 à 5. 4. Vos vêtements ne sont pas usés, vos pieds n'ont pas enflé pendant ces 40 ans. Comprenez bien donc ceci. Le Seigneur votre Dieu veut vous éduquer comme un père éduque son fils. Amen. Alléluia. Est-ce que tu peux pas pour la Amen, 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 amen. Le départ pour une bonne vie chrétienne. Vie chrétienne à ma bébé ça. Vie chrétienne à ma lame payé. Vie chrétienne à ma bébé moto yé mo kazo kani. Mais vie chrétienne à ma lame nzambe dazo yé ba oya na mwana. Amen. Amen. Frère, tous ceux qui s'abattent à la biso. Pourquoi tous ceux qui ont une bonne vie chrétienne? Na uta ikope sa bite na biso. Mais tout va qui ça na biloko ma passage mi balé total. Passage à liboso ba yiko libata. Alobité. Motolokola yé azalaka te. Oyo même mbonge ezoyoka. François, ceux qui te bani na yé une bonne vie chrétienne. To pesi le bokwa ba na biso départ. Azwa bomo na biso atane ebale. Ebale ezamoki. Mokili oyo ezebale. Batambola kango te ndenge totambola kaboyi na makolo. Mokili oyo soki oyebi totie lokolo oziki. Monguna azozela liwa kufa ya bato na ndenge na. Amen. Siko bango balobi moto apoyi azalaka te. Ngana yo pe na bomo na biso soki topesi mitema tokoloba moto apoyi azalaka te. Ata bisika na lingaki na zinda azinga na loboko. Na bibi. Siko akosala masuwa vi na biso vi chrétien to bande longo na ye. Tango to bande longo na ye. Tango aza silencieux azotala kondima na biso. Siko alebisi ba yekoli. Bato akondima moke. Bango siko ba mituni. Moto apoya azalaka te. Abengi biso su bato akondima moke. Frère, na silence na ya la musa akondima na biso. Azomema biso. Tango to pesi ye mitema. To pesi ye bomo na biso. To lemba te. Toko ba lisusu. Kasi na Deutéronome 8, 4 à 5. Kolo atalisi libota. Na sepela ki na pesa bino liloba nanga lokola bilia. Liloba nanga tambusa bino pe kamba bino. Na liloba nanga bokuta na makambo ndenge na ndenge. Mena tala soki bokotosa. To bokotosa te. Bobosa na te. Ngai yawe nzambe na bateli bino. Na nzela mobimba boleki. Ilamba na bino etoboki te. Makolo na bino evimbi. Amen. Amen. Awa tozo sukisa mateya na biso. Nzamba lingalo bana biso ni. Frère. Nzamba bale kota isa libota soki botosi liloba. Soki bondiminga nzambe na tambusa bino na kosala les armes spirituelles. Ils sont vivables dans vos vies. Quand Dieu parle des vêtements, le langage de Dieu c'est différent avec nous les gens. Vêtements, ils sont de la Versailles. Ils sont de la boue. Dieu parle de Bibundelia Moli. Nzamba sana ki soki ba bateli liloba. Tango tanga kango. Kosuka kate na histoire ya Israël. Kendaka
na mabomba miasi. Ephésiens 6. Asope ma biso to comprendre, biso pe lokola Israël alelo. Na nzela Yesu Masia. Soki to bateli liloba, bambonge kobeta biso. Metango to bateli, akosala te. Bilamba molimo. Ebeba te na bavi na biso. Nini bilamba molimo? Sentir, c'est la vérité. Okokwisa bosolo te na nzela na yo. Amen. Amen. Na nzela na yo mwana nzambe. Cuirasse, c'est la justice. Bosembo ekokweya te. Tokabolaka te liloba nzambe na lipa. Esanga lipa nga na pesa o lilo. Na kokufa. Liloba botika kaseko. Bongo soki na ndimi nazo lipa. Na kokende. Yazaka kaseko. Lifuta na ngalobe kozala te. Akosala le vêtement tikala na yo. Tanga zoloba na Israël. Israël est le cas. Il nous parle de vêtements spirituels. Tanga. Ephésiens 6. Ezebele. Tanga zolobela makolo na bino ekonyokwa mate. Ekobota bapota te. Azolobela zèle pour l'évangile. Soto ndima tambola na yo maranata. Frère, soeur, papa, maman, zana oesika. Akosala l'évangile à solo. Oza na zelo batindi yote. Okote ya sama mala. Okoya na oesika. Okokabola bosolo, bosembo. Batindi yote parce que yo do banda na nzela. Yende azana motema na yo. Azobimisa kati na yo po pesa na basusu. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Okote otele. Tokangeli nzambo.